maboko na yo na yeko mibonga sembola loboko na yo na bomoy na ngai kono Yesu ko bangali susute mikakatano zambe aye bingayoso ako sumba kono Yesu Yesu yung palo nanga ko bangali susute mikakatano zambe aye bingay yoso ako sumba nako bangali susu soko fate ata eyele loyo manako munayo kolo Yesu Yesu yung kolo nanga nako banga susute mikakatano zambe aye bingay yoso ako sunga atapasi eleki minyo ko yango yo atabako se kangai nganaye biete nakotikanzela na yote oyo kolonanga kamata loboko nangai tambwisa ngai na sembo eyone bamoy nangai Yahweh yone elikya nangai oh nafuka meri yo Yahweh papa nanga Yahweh yone bamoy nangai Yahweh yone elikya nangai nafuka meli yo Yahweh papa Shalom bien-aimé dans les seigneurs, shalom naba papa, shalom naba maman, shalom na biso stozwi libakuma lam ya kozala na biso lisusu na katikati ya losambo ya butuna lelo otobengi maombi. Bien-aimé dans les seigneurs, to intervenir na RO parce que ezali nuit moko spécial. Pourquoi spécial? Parce que ezali non seulement dans le cadre ya bonne année
Mais c'est dans les cadres, bien aimés dans les seigneurs, il y a nuit de l'espoir. Oyo to pusani na yango liboso na bana na Nzambe pour que toko wakozwa biso nyonso makoki ya okoka kobundela elongo. Nzamba pambola biso, Nzamba pambola balungi nyonso, Nzamba pambola ba mama, ba papa, bandeko nyonso oyo bozwi libaku malamu ya kozala na biso lelo na kati na présence ya Nzambe. Kolo na ngai apambola bino, kolo apambola mabota nyonso, kolo apambola ba papa, ba mama bilingi basi pe mibali oyo bozwi libaku malamu ya kozala na biso encore na katalo sambo yo. Nzambe na ngai apambola bino, Nzambe apambola mabota nyonso, Nzambe apambola ba papa ba mama bilingi basi pe mibali oyo bozwi libaku ya kozala na biso. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema, motonini oyo Nzamba tomboli na kati mabota na biso pour que tome masusu mabota na biso na présence ya Nzambe kolo apambola biso. Je vous invite tous bien-aimés dans les seigneurs en ces moments boya ko sambele longo na biso par la grâce de Dieu. Ozolanda biso na Facebook, ozolanda biso na Maombi TV sur YouTube, Nzambe apambola yo. Merci parce que tozali très nombreux bien-aimés dans les seigneurs en ces moments tokoka kozwa ngonga ya ko partager prière oyo ensemble. Bisike zwami yo Nzamba apambola yo, Nzamba zana libota na yo, tobeteli kaka Nzambe na biso maboko makasi, kolo apambola biso bien-aimés dans les seigneurs. Nous n'avons que quelques temps na kati ya présence Nzambe pour na tozwa makoki ya kosambela betela Nzambe no maboko makasi bisike zwami yo kolo apambola yo, kolo apambola libota na yo. Nzambe apambola biso nyonso otozwi libaku malamu ya kozala na kati ya présence Nzambe. Bien-aimés dans les seigneurs, tokomi na suka ya mbula ezali ngonga oyo nini Nzambe apesaki biso pona to jouir na yango, pour que to sepela, pour que to bika, pour que to mona bulamu Nzambe, pour que to vanda na kati ya bomoi na biso. Et voilà bien-aimés dans les seigneurs, par la grâce de Dieu, mbula ebandaki, mbula pe ekomi na suka. Lokola to komi na suka bien-aimé dans les seigneurs, Nzambe azana posa asaela biso ba grande chose. Nzambe azana posa amimonisa na kata mabota na biso. Nzambe azana posa asaela biso. C'est comme ça que bien-aimé dans les seigneurs, to pusani biso nyonso na kati ya présence Nzambe, pamba tenkolo na biso Yesu azana posa asaela biso ba grande chose. Nzambe azana posa amimonisa na kati ya mabota na biso. Tolingi to pambola Nzambe, tolingi to tonda Nzambe, tolingi to kumisa Nzambe. Nous voulons élever son saint nom, tolingi to pambola na kati ya c'est comme ça qu'il a invité ba papa ba maman ba ndeko nyonso bozuli ba kwa kolanda biso na bisika nyonso bino bozali banda déjà ko partager, banda déjà ko aimer, banda déjà ko commenter, banda déjà ko bengisa bandeko nyonso yebisa bango que nous sommes déjà là dans la présence de Dieu. Nzamba ko zanga te ko pambola bino, Nzamba ko zanga te ko sala makambo minene na kati ya mabuta na biso. Et pas izwami biso to bandi ko kumisa Nzambe, to bandi ko pambola Nzambe, to bandi ko tonda Nzambe pe ko pesa et merci na nyonso oyo Nzamba saleli biso durant toute l'année. Bien sûr qu'ils allaient difficile pour ngai na kwa kotanga du 1er janvier kino lelo makambo nyonso Nzamba saleli ngai, mais David alobi na biso mon âme bénit l'Éternel et tout ce qui est en moi bénissez les noms de l'Éternel. Banda ko kumisa Nzambe, banda ko pambola Nzambe pona bolingo na ye, pona grâce na ye na kata mabota na biso. Prions au nom puissant de Jésus-Christ. Ozali Nzambe ya bomo nkolo ya makoki nyonso kolo to pusani epai na yo na katikati na pokwa na lelo. Seigneur Dieu, toye ko pusana na sia makolo na yo, toye ko tonda kombo na yo, toye ko kumiso parce que tu es merveilleux. Bolingo pe bonzambe na yo nde tundi na kati ya mabuta na biso mosusu lokola yo azate nkolo ya makoki nyonso. Nzambe alola papa ou permettre biso to vanda susu na se atronya grâce to pusani liboso na yo nkolo na biso Yesu. Nzambe ya makoki nyonso nkolo oyo permettre biso papa toya na kati ya présence na yo, to bandi ko pambola kombo na yo, to bandi ko kumiso parce que tu es merveilleux. Bolingo pe bonzambe na yo nde tundi na kati ya mabota na biso, to pamboli kombo na yo Yesu, to kumisi kombo na yo Nzambe ya makoki nyonso, to pamboli yo Éternel notre Père. Adonai ezali kaka yo Nzambe yawe tozo pambola kombo na yo, to bandi ko kumisa yo lisusu, to bandi ko pesa yo merci pona grâce na yo, pona trône na yo Nzambe oyo vandisi na kati ya mitema na biso, na kati ya bomoi na biso. Tala ngonga malamu yango yo Seigneur Dieu, biso toye papa liboso na yo, toye Seigneur Dieu de gloire ko pambola kombo na yo, toye ko pambola bitem, toye ko pambola mabota na biso. Merci pour ce moment favorable, merci pour ngonga malamu Nzambe permettre biso, merci pour na makoki na yo, merci pour na ngolu monene Nzambe osopeli biso. Seigneur Dieu de gloire, to pesio merci, to netoli kombo na yo, to sanjolio lisusu éternel pour na grâce na yo particulière na nyonso nkolo saleli biso.
pambulama na yo nzambe, netolama na yo Adonai, sanjolama na yo mosantu wa Israël. Papa obongwani te Seigneur Dieu, ozali nzambe ya makoki nyonso, yo nde nzambe alola. Papa oyo bengi biso lisusu na kati ya présence na yo, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth oyo azali nzambe ya makoki nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, na kosenga epai na yo epai ezwami yo, obandi kosambela epai na nzambe, obandi koyebisa nzambe na bandi kotonda yo pona bonne santé, pona makasi nzambe oyo pesi ngai, pona makoki oyo Seigneur Dieu de gloire o permettre nga lelo na pusa nango epai na yo, banda kotonda nzambe na yo, banda kopambola nzambe pona makasi, pona mayele, pona ba diplôme, pona libala, pona kobota, pona mutuka, pona ndaku, pona poste, pona nyonso nzamba saila ki durant 2025. Bien aimé dans le Seigneur, moni bola mwa nzambi na kati ya bomoi na yo, pesa nzambi wana merci, banda ko ileve kombo na ye, banda ko tonda ye parce que il est merveilleux. Na kati ya bomoi na biso nzamba zo pambolama, nzamba zo tombolama, aza nzambi ya makoki nyonso, banda ko komisa nzambi na yo, banda ko pambola ye parce que azali nkolo ya makoki nyonso, to sambeli na kombo na Yesu. O nzambi na bomoi Jésus, kolo to pusani epai na yo nkolo na biso, yawe nkolo ya makoki nyonso, obengaki biso na kati ya présence na yo, poto ya kotonda kombo na yo nzambe, na pambolo Yesu pambate durant 2025 au permita kinga éternel notre Père, na lia, na mela, na lata, na bika. Merci parce que Seigneur, de 2025, ezaki ponanga année à ba grand défi, mais ezaki ponanga année à victoire. Ezaki année Seigneur ya ba épreuve. Mais ezalaki pe année ya secours na yo, ezalaki année ya ba grande chose oyo nzambe to réalisaki elongo na yo. Voilà la raison pour laquelle Seigneur nangonga malamu permettre ngai nkolo na pusa na epai na yo nkolo na bomoy. Seigneur na ekopesa yo merci. Nzambe na nyonso na kopesa yo, na nyonso na kozongisa epai na yo Seigneur, ezali kaka koyebisa yo merci pona oyo nzambe saleli ngai. Éternel, soki natali libota epai ngai na bimeli, soki natali oyo ngai nazali, nzambi papa nazana makoki te ya kozwa, ya kosomba, ya kolata, ya kumela. Mais Seigneur, tout ce que j'ai reçu nazwa onkake epai na yo. C'est comme ça que la Bible dit ceci: tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Seigneur, merci parce que Seigneur Dieu, nabukaki mabolongo nanga na se, nabwakaki papa mabolongo nanga na se, nzambe omelisa kingai, olesa kingai, olatisa kingai, ozalaki na ngai, butu pe moi Seigneur, otikaki ngai te, tango nyonso nkolo, otambolaki na ngai, otalisaki ngai bolamu na yo, otalisaki nga bonzambe na yo, otalisaki nga grâce na yo. Merci éternel, naza reconnaissant. Pambate le 1er janvier, ezaki na bato bakufaki, ya kinoto koma lelo le 31 décembre, ezape na baye oyo nzambe batikaki milimo, nzambe papa bazongaki epai na yo. Mais tu m'as permis en sorte que Yesu, yawe na tambola, nazala en vie, yawe na lia, na mela, na lata, c'est vrai na bela kipi. Na komaki même tina niveau ya kokota hôpital, mais nkolo na grâce na yo Seigneur, o permeta ki ngai na bima. Yahweh, c'est vrai, na kutana ki na accident, ebele ba bukana batika na ba beki, mais ngai na zwa ki choc, après na zonga ki normal. Na pesio merci. Zambi merci parce que o permeta ki en sorte que éternel notre Père, lelo nzambe na bomoy, tozo ganga bonne année, na tel na kata libota na ngai, o permettre que bato bazala. Ebele ba kufeli ba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, voire même 10 personnes tout le long nzambe ya 2025. Ezaki pona bango année à kolela. Ezaki pona bango année à somme. Ezaki parfois zaki komi tuna est-ce que nzamba zalaka. Oui Seigneur, na pesio merci pona yango en toutes circonstances, rendons grâce à l'Éternel. Kolona bomoy, ceux qui coûtent Seigneur Dieu de gloire, Job na kati na pasi, azako reconnaître grandeur na yo, pona nini tenga ipena reconnaître yo. Voilà la raison pour laquelle ensemble na ba papa, ensemble na ba maman, ensemble na ba jeune, oh papa tu nimi koya epai na yo, te dire merci éternel parce que vous allez nzambe makoki nyonso, kotonda kombo na yo, pona bolingo na yo, pona bonzambe na yo. Voilà éternel notre Dieu, le lotoza reconnaissant epai na yo, to ekovanda na kati ya présence na yo, yo nzambe makoki nyonso, zambe alola papa o sangisi biso. Bien aimé dans le Seigneur, na kinga no to sambeli epai na nzambe, to kabangonga we epai na nzambe, ko ebisa nzambe alobela biso, nzamba tambusa biso na ngonga oyo nzamba o permettre biso to poussa epai na ye, na ngaki bien aimé dans le Seigneur, que chacun de nous akoka ko tirer leçon, akoka ko zoa libaku, ya ko comprendre qu'est-ce que Dieu veut nous parler, nini nzamba lingi
asa na biso na après-midi na yelo limbisanga bien de le Seigneur ezali mukolo esengeli olia osepela olata metika na ebisa o mukolo moko Jean-Baptiste pe en plein fête nde mukolo baboma kai na kina ebisa yo bien de le Seigneur ko la distraité papa ko la distraité maman ko la distraité pamba te na ngonga ya feti nde ngonga oyoyo makambo ibeli ezali ko salama na ngonga ya distraction nde ngonga ba famille mingi za kolila na ngonga ya kubina ya kolia ya kumela nde ngonga oba yuda bazwaki occasion ya koboma batu. Voilà la raison pour laquelle pour na yo na ngai to consacrer juste 30 minutes na présence en Nzambe pour na koyebisa Nzambe merci pe ko kaba aneza liboso na biso na maboko na Nzambe. Bien aimé dans les seigneurs to sambeli to kabingonga oya parole pa na Nzambe ko la lobela biso Nzamba zala na biso ko lo mimonisa na kat na biso to sambeli pa na Nzambe. Alléluia. Ozali nkolo na biso Yesu, ozali papa ya bana, musungi malamu ezali kaka yo Yesu. Nzambe nazo pambola kombo na yo, na bandi kokumisa yo nkolo na bomoy. Mususu lokola yo azate, papa ya bikamwa, Nzambe na netoli kombo na yo Yesu. Pona grâce na yo na kata mabota na biso. Nzambe na pamboli yo, papa na kumisi yo, na kabingonga o epai na yo, bomba pe batela biso. Molimo no mo santo éternel notre Père, a continuer ko umela na kata na biso. Ngolu na yo Yawe Nzambe papa nde kotambusa biso, na nyonso biso to kosala pe to banesika oyo to sengi kaka présence na yo ko umela na kat na biso na kombo na Yesu Kristo Nzambe makoki nyonso Nzambe alola papa oya sangisi biso encore na kat ya présence na ye nde to sambeli biso banso lokola moto moko to lobi amen bala misato amen amen amen. Voilà obeteli Nzambe na yo maboko makasi betela Nzambe no maboko makasi kolo apambola yo papa kolo apambola yo maman kolo apambola yo ndeko na ngai pona ngolu monene tozui epai na Nzambe. Que mon Dieu vous bénisse, que mon Dieu soit avec vous, que la grâce de Dieu nous accompagne na katia makambo nyonso otozali kosala na après-midi ya lelo. Voilà bien aimé dans les seigneurs Nzamba pambola manaye kolo kumisa manaye il est 18h passé les 36 minutes ici à Kinshasa. Tunga ki tozo ngonga ya kosambela epai na Nzambe, mais bien avant ça bien aimé dans les seigneurs tunga ki d'abord to comprendre tina ya makambo nini yango oyo ngai na yo tozui tozui makuki ya kusangana na katikati na butuna lelo pona tozwa makoki ya kusambila epai na Nzambe. C'est vrai bien aimé dans les seigneurs Nzambe azali na lolenge na ye oyo azali kusala makambo oya ye. Nzamba azali na lolenge na ye oyo azali kotelemisa biso, Nzamba azali na lolenge na ye oyo azali kolobela biso. C'est vrai tozwa ki makoki epai na motote kasi epai na Nzambe uta mokolo oyo nini ngai na yo tokotaki année oyo 2025 toye ko célébrer année te mais toyende ko célébrer Nzambe na biso oyo a permettre biso tokota année ya sika parce que toko comprendre bien aimé dans les seigneurs ko lala pe ko lamuka ezali momesano na biso te kasi ezali nde ngolu oyo tozali kozwa epai na Nzambe. Lelo tobengi yango nuit d'espoir. Pourquoi nuit d'espoir? To benyango nuit d'espoir parce que tolingi tozwa espoir epai na motuté. Ebele na ngonga oyo bazo cha espoir na bango na ba message de vœux o baza kotinde la bango. C'est vrai, banda ko ebisa ngai ba message de vœux oyo ozwa de longévité, de paix, de bonheur, de grâce, de tout ça là. Est-ce que ememela yo vraiment makambango o baloba? Musa oki koyebisa yo une année de paix de tout ça là mais ezali asali copier coller. A copier maloba ya mutu moko boy atindeli yo. Peut-être il peut atindela ki ye. Albiti kanga pe na sala transfert. Ye pas sali transfert mais maloba o ya solo e utakande na kati ya motema. Montazo tindela yo ba parole ya vœu. Otindelo ba message ya vœu et ki azali kotinda yango na motema na ye. Na prière na ye likolo na yo. Que mutwana vraiment makam nazo tinda ekokisama likolo na ye ekokokisama likolo na yo bien aimé dans les seigneurs. Parce que la Bible dit, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Ok? Ce qui motema etondi, monoko ilobaka. Mais mitema ya bato ebele, ezali nango ya kotondi samana malamu te. Mitema ya bato ebele, ezali ya kotondi samana mabe. Si bien aimé dans le Seigneur aujourd'hui, Nzamba permettre biso, to kota na kata motema mutu moko moko. Ezala ya ndeko na yo, ezala ya papa to ya mama na yo, obanda koyoka. Pe komona mai nyonso oya kanisaka oya lobaka pona yo peut-être oki kondima te ke oyo penza zalaka ndeko nanga mais je te dirai aza penza ndeko na yo. Mais la Bible déclare ceci: le cœur de l'homme est tortueux par-dessus tout. Alors c'est comme ça que biso na kati ya maombi to milubite tokoki kovanda boyete tika biso
tokota na kati na losambo. Et kozala malamu mingi toloba maloba o na kati na losambo. Pe Nzambe alobela biso lisusu pour te et permettre biso toka ku comprendre. Nuit d'espoir. Pourquoi nuit d'espoir? Parce que bien aimé dans le Seigneur, chaque début à année, ezali bongo komemela biso makambo ebele. Chaque début à année, ezali na ba défi. Chaque début à année, ezali komemela biso ba nouveauté. Ya kolela, ya kobika, ya kolia, ya komela. Et ba moment oyo, ezali na makambo ebele. Il y a les hauts et les bas. Kole les ali, komela, kolia, kobina, kole. Ezali na makambo tellement ebele. Na kati na yango, oyo bien aimé dans le Seigneur, ezali koye la biso. Alors, ezali na ba moment. Oyo ezali excellent. Pe ezali d'autres, ezali moins réjouissants. Na kati na yango bien aimé dans le Seigneur, on ne connaît pas l'avenir. Mutuna katina biso aibi à venir na yazate. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. La Bible dit ceci. Ce n'est pas à l'homme, quand il marche, de diriger ses pas. Moto mon côté, azali na makoki, ya ko retenir souffle naye. Personne d'entre nous a qui ko retenir souffle naye. Mutuma ota ki ko diriger ba pa naye. Kendenge na longwe awa, na okoma na mwabwe, na kusala bwe oui. Sinon, babilombe mibali pe basi oto leli mikolo ti koleka na ba TikTok na ba Facebook to moni ba image ba enseignant ba kufi ba militaire ba kufi ba pasteur ba kufi ba président ba kufi ba gouverneur ba to ba leka ki biso na misolo na mbongo na kitoko na makambo nyonso, mais ils ne sont pas là. Pourquoi? Parce que nul de nous détient la véracité, il y a déroulement, il y a avenir, il y a vie à moto. Ni ton père, ni ta mère, ni qui que ce soit. Bien aimé dans le Seigneur, c'est une évidence. Mais il est tout à vie, tout aussi vrai que Nzambe ayebi nyonso ya biso. Dieu connaît tout de toi. Nzambe ayebi nyonso ya yo, Nzambe ayebi lolengi ya kotambusa yo, Nzambe ayebi avenir na yo, Nzambe ayebi lobi na yo, Nzambe ayebi makambo nyonso. Alors, tolingaki lelo to se confier pas na Nzambe, to se confier pas na Nzambe na ba projet na biso. Lorsque nous nous confions à Dieu, nos projets réussiront. Notre avenir sera plein d'espérance. Voilà la raison pour laquelle Boutu Alelo, Tobenyango nuit Yanini, Tobenyango nuit d'espoir. Bien aimé dans le Seigneur, Tongitozoa, espoir et pas in Nzambe. Espoir et pas in Mutute. Parce que l'homme a aussi copé son espoir, mais l'homme a kobalu kanaï. Mais il n'y a que Dieu qui ne change pas. En lui, il n'y a ni ombre de changement, ni ombre de variation. Ce qui nous a bongwanate, bien aimé dans le Seigneur, c'est que nyonsho oya lobaka et bongwanakate et kokisamaka. Je dis, tout c'est tomitika, guidé, et pas in Nzambe, parce que pas in yende succès zali. Laissez-les guider tes pas, et tu connaîtras les succès, même dans les moments de manque ou de difficultés. Quels que soient les domaines de ta vie, le Seigneur t'accordera la victoire et la solution à chaque situation. Lorsque tu sais confier pas in Nzambe, te confier à nenabiso ya sike pas in Nzambe, te confier makambo na biso pas in Nzambe, bien aimé dans le Seigneur, tikanga na yebisayo, malgré ma difficulté, 2026 et que ça la paix année à ma difficulté. Kokanisa te que 2026 aux ala année moko, mamanda ko tambola comme des roulettes, non. Ezana bato bakolala nzala. Ezana bato bakozanga biska ya kolala. Ezana ba mbule kobeta. Ezana ba makambo ekosalama. Makambo ebele kosalama. Mais na kati ya ba difficulté wana. Soki ngai na yo to arrivé ya komi tike pa na Nzambe. To arrivé ya komi bonze pa na Nzambe. La première de choses, Nzambe ako accordé biso victoire. Na kata bitumba nyonsho. Et aussi, tu dois comprendre que Nzambe a copé sa biso solution na kati na ba problème na biso nyonso. Na kata ba situation nyonso, Nzambe a copé sa biso solution. Alors, qu'est-ce que nous devons faire? Nous devons impliquer Dieu. Et c'est ngeli to impliquer Nzambe na kati ya makambo na biso nyonso. To impliquer Nzambe na kati ya makambo to ko entreprendre pour na ko éviter que to lela, pour na ko éviter que tout le monde a passé. Bien aimé dans le Seigneur, je te dirais, évite de reproduire les erreurs du passé. Qu'on évite qu'on reproduire bah erreur y a passé.
Quelles sont les erreurs? Erreur ya liboso s'appelle le péché. Yo motozwi ngolu ya kokota na 2026, évitez ba péché ya kala. Évitez ba erreur du passé au memayango na 2026. C'est vrai que nous ne célébrons pas la nouvelle année, mais nous célébrons le Dieu qui nous a permis de vivre 365 jours, pe ya kokota na kati ya année ya sika. Et c'est là ils allaient ko permettre ngai. Nabanda déjà ko poser ba jalon. Nabanda déjà ko poser makambo ya minene po permettre pas ina nzambe. Nzambe oyo azalaka sima maluba basal ne pona ko kisango que Dieu marche avec moi. Bien-aimé de le Seigneur, le sambo nangezali na 2026, nzamba tambola na yo, nzamba mimonisa na kata bomo ina yo. Na lobi bien-aimé de le Seigneur, et Seigneur biso tombima na kati ya cercle vicieux. Petoti kanzambe akoma une nouvelle histoire pour nabiso. Une histoire qui s'inscrit dans sa parfaite volonté. Tolinga kina ane oyo asika bien-aimé de le Seigneur. Otozu ngolu epai na nzambe ya kokota. Tolinga ki ngai na yo bien-aimé de le Seigneur, toti kanzambe akoma histoire ya sika. Tobi manakata cercle infernal. Tobi manakata cercle vicieux. Et pas o makambo bandilaka kaka. Makambo famille bandilaka. Makambo ba camarade bandilaka. Makambo mabe bandilaka. Nakata makambo oyo e bandilaka chaque jour. Tobi manakati na yango afin que 2026 ezala année à espoir. Ezala année onini nzamba kotambu sabiso akomana biso histoire ya sika. Que l'Éternel écrive avec toi une nouvelle histoire, l'histoire qui s'inscrira dans sa parfaite volonté. Et pas Yozali Loba écrit une nouvelle histoire. 2026 ezali année ba nouvelle histoire. Yo moto nano viva ba nouvelle histoire tenan Zambé na ebiso déjà que non 2026 ezali année ya ba nouvelle histoire parce que tout espoir et pas dans Zambé, Nzamba comme une nouvelle histoire. C'est lui qui mettra son espoir en Dieu, Dieu écrira une nouvelle histoire pour naye. Penazo ebiso bien Seigneur, même tes soirs et que ba moment moko boya gloire. Même tes soirs seront des moments de gloire. Lorsque bien-aimé de le Seigneur, tu espères en Dieu, lorsque tu mets toute ton espérance en Dieu, Dieu écrira une nouvelle histoire. Même dans les soirs, tous tes moments seront le moment de gloire. Alléluia. Dans le bien, mes Seigneur, nous devons commencer cette année en prenant le temps de lire la parole de Dieu, de méditer et de rester sur les promesses de Dieu. Lorsque bien-aimé dans le Seigneur, ton ngito kota na katina ane na sika. Ton ngito vivre lisusu loboko na Nzambe. Grande chose. Ce que nous devons faire, c'est commencer cette année dans la présence de Dieu. Considère-toi que tu es déjà entré dans une nouvelle année. Tu as déjà vécu des grandes choses. Mais ce que tu dois faire, tu dois rester concentré sur la parole de Dieu. Bienvenue le Seigneur, espoir ya ngai na yo ekokili susko ya makasi ekokili susko tombama lorsque ngai na yo tozui toche misu na biso na kati na maloba na Nzambe totikali na ba promesse ya Nzambe. Il y a rien de plus précieux ni de plus important pour notre relation avec Jésus-Christ que d'investir notre temps na kati na koluka o ezali posa ya Nzambe. Ezane loko moko te ya o lekimo tuya yani loko moko te oyo ki munene soki ngai na yo te to vandi na kata présence en Nzambe pona to yoka Nzambe pona to mona Nzambe. J'aimerais qu'on lise la parole de Dieu. Totanga maloba na Nzambe bien-aimé dans les seigneurs dans les livres de psaumes. Fongola Bible na yo na kati na mukana na psaume tozotanga maloba na Nzambe epai nini oyo Nzambe akomimonisa na kati ya mabota na biso. Bien-aimé dans les seigneurs fongola Bible na yo na mukana na psaume. Psaume chapitre 32. Psaume chapitre 32. Tozu verset premier qui nous a verset 8. Psaume chapitre 32. Verset premier qui nous a verset 8. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ. Psaume chapitre 32. Psaume chapitre 32 verset 1 qui nous a verset 8. Je lis la Bible. Heureux c'est lui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tué, lorsque tant que je me suis tué,
mes os se consumeraient. Je gémissais toute la journée, car nuit et jour, ta main s'apaisantit sur moi. Ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. J'étais fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. Je dis, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et tu as effacé la peine de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux t'ait pris au temps convenable. Si des grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse. Tu m'entoures de chants et de délivrance. Je t'instruirai et tu monterai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Bisika osepeli singai mingi, ezali verset 8. Bien-aimé dans le Seigneur, il s'agissait de quoi ici? Nous allons comment on a bien aimé dans le Seigneur. Ici, il s'est posé un problème de la bénédiction et du pardon des dieux. Dieu veut bénir son peuple en marchant, mais ce que Dieu veut, ezali que le même peuple a kokakuzala propre et bien à présence en Nzambe. C'est comme ça qu'il y a une lecture na biso te comprendre ici que Nzambe azali koyebi se pa David azali kolobe pa Nzamba lobi heureux c'est lui à qui la transgression a été remise. Et sengona moto oyo masumu na ye elimbisami. Et sengona moto oyo Nzambe alongoli libaku ya lisumu liboso na ye. Et sengona moto oyo azali peto na miso na Nzambe. Et sengona moto oyo alakisami liboso na Nzambe. Esengo na moto oyo epai nini Nzambe azali komona ata libaku moko te, azali komona ata lisumu moko te na kati na ye. Na kati na esprit na ye ata fraude ezate, libaku ezate. Bien aimé dans le Seigneur, je vais me mettre ici sur ma table. Nazo bandi ko pambolo pambolama, oko somba mituka, oko lata bilamba ya talo, oko kende boui, oko zongisa boui, oko sala boui. Mais si ta vie est teintée du péché, yeba ke soko continue na année mususu ya okomona lipamboli na Nzambe te. Il y a certaines personnes aujourd'hui, oh bien aimé dans le Seigneur, bazali ko prétendre ko tambola malam, mais nzokande Nzamba za komona bango te na présence na ye. Pourquoi? Parce que l'iniquité vit encore. Yoka David dans le verset 3. Tant que je me suis tué, mes os s'est consumé. Ata konga ina vandi kimia mikuwa nanga sadike ata monoko nange zolo bate conscience nangai eyebi lolengi na tamboli liboso na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, 2025 peut-être otambola ki malamu te na présence ya Nzambe. 2025 otambola ki peut-être na kindumba. 2025 otambola ki peut-être na makambo mabe ya moyibi ya kochola ya kofinga ya kotonga ya koina. 2025 otambola ki peut-être na mbeli na loboko ozokisa ki baninga obebisa ki ba relation obebisa ki makambo. Mais cette fois-ci okotina ne asika yebisa Nzambe Seigneur na lingi otambusa ngai okozwa espoir epai na Nzambe kaka soki epai na yo Nzambe aza ko imputer iniquité te. Lelo bato mingi ya ba osepela na bango na mabe, mais babosani ke Nzambe oza kotambola na peuple ya Israël. Nzamba zo tambola na bango na kati na désert, mais Nzamba lingi ce peuple là azala propre na présence en Nzambe. Azala peuple oyo bien aimé le Seigneur, lisumu ezate. Le péché empêche le voyage avec Dieu. Le péché ezali ko empêcher tout le monde à man, tout le monde à maille ebima. Nzamba lobi na kaboni na peuple oyo parce que baza peuple mutu makasi. Na kotambola suna bangote. Na 2026, tu as besoin de marcher avec Dieu. On a besoin kende mosika na Nzambe. Tika via péché yaya. On a besoin omona bolamu na Nzambe. La Bible dit ceci: la main de l'Éternel n'est pas courte pour agir, mais ce sont vos péchés qui le cachent. Le masumu na biso ezali ko empêcher le boko ya Nzambe. Alors bi na biso lobi, tant que je me suis tué, mes os s'est consumé. Je gémissais toute la journée. Et en bateau baza ko gémir toute l'année. Et en bateau bazali kolela toute l'année. Et en bateau kolele bomba meli bango. Ba kolela, bien aimé dans le Seigneur.
kolinga te ovanda kimia na miso na bato, mais kati na eza kolela. Mingi ya ba famille lelo baza kolela. Pourquoi? Parce que péché evandi na kata ndako na bango. Bazolala nango, bazolamuka nango, bazovivre na yango. Mais nzambe aza na besoin na 2026 atambola na biso. Regarde na ezala liko na biso. Dieu ne regarde pas une famille o eza kotambola na kata via mabe. Dieu ne regarde pas un jeune homme, une jeune femme o azotambola na via mabe. Nzambe atala ki Marie apesa qui est moine parce que Marie marchait dans l'intégrité de Dieu. Quand même qu'elle était fiancée, mais elle marchait dans l'intégrité de Dieu. Et bongo yo papa nangai ozo tambola ndenge nini. Et bongo yo maman nangai ozo tambola ndenge nini. Et bongo yo ndeko nangai, comment tu marches? Ndenge nini ozo tambola. Ndenge nini oza komi pese pai na Nzambe. 2025 ezali ki marqué na nini? 2026 ezo zela ona nini. Ezana ba oba kokota ane ya sika na kati na bar bake komela. Miso ba kokota ngo na boîte. Miso ba kokota ngo na hôtel. Miso ba kokota ngo na ba sentiment ya pamba pamba. En oubliant que la Bible dit ceci, c'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Bilanga mususu bien dans le Seigneur et botaka après une année, après 2 ans, après 3 ans, après 6 mois, après des jours. Ba ekoli bake kolala, balamu ki na tongo basali constat balobi Yesu. Tolonaki n'est-ce pas makasa ya malamu. Bongo ndenge nini ndunda ya mabe eboti na kati na yango. Yesu alobi tango bino bolalaki moine yake alonaki. Aujourd'hui beaucoup de familles bazali distraites. Au lieu total espoir, total espoir, total gloire ya Nzambe za kolia. Bato balongo l'espoir na mitema na bango. À cause ya biloko ezali éphémère. À cause ya biloko ya mike mike. À cause ya mèche pona ko fêter nango mukolo moko. Ko ganga bona ne na libanda na butu. Kokende biska ba minda eza ebele. Biska ba tia ba jet de lumière. Biska ba tia komela kolia a gogo. Ne biska yo sepeli na moment na zolo baboyaya. Ozo tia manzaka. Ozo bongisa suki po bokende ko sepela. Keba satana lingo ko ya nkata distraction na kata péché po obebisa 2026 na mobimba. Année ezali boso na biso ezali année ya ba grande chose et pas nzamba réservé pour na biso ba surprise a minene. Mais comment est-ce que ngano tozali ko tambola pour que to bénéficier na yango? Alors bien aimé dans les seigneurs, l'année passée a été riche et pleine de défis. Ezaki na ba défis, ezaki na makambo tellement ébélé et on ne peut pas prédire ce que nous réserve, c'est là qui commence. Tozali ko prédire te, oyo ki ko comme la biso. Mais bien aimé dans les seigneurs, pourtant, on peut trouver l'espoir dans la parole de Dieu et garder une attitude positive avec l'aide du Saint-Esprit. Voilà, il y a mon ezaki o sature à mater na biso. Nous pouvons garder l'espoir. Nous pouvons nous maintenir avec la force du Saint-Esprit pour notre commun na souka 2026. Comment tu peux maintenir? Comment tu peux se positionner? C'est lorsque nous marchons avec Dieu. Lorsque tu as kotambola na Nzambe, lorsque tu as kolinga Nzambe, tu as kopoussa na pene pene Nzambe na espérance. Approchons-nous de lui avec une grande espérance. Nzamba komi monisa na kata ba famille na biso na ane otozokota. Yoka nazo suki sa pona to sambila. Na verset 8 albi na biso. Nako instruire yo. Pe nako sa nini nako lakisa yo nzela. Nzela oyo yo kolanda. Nako conseiller yo. Pe ngai Nzambe nako za na regard likolo na yo. Na 2026 bien aimé dans le Seigneur, tolingi regard ya Nzambe zaliko na biso. Na ba voya misala, Nzamba alakisanga musala malam. Alakisanga voyage na kosala, alakisanga mobali na kobala, alakisanga imwasi na kobala, alakisanga belle famille onga na kokota, alakisanga bana na kwangama na bango, alakisanga banzela. Soki Nzambe a instruit biso. Nzambe alakisi biso nzela. Abandi koveli ko na biso okobika ane moko ya malamu. Voilà notre prière. Okoyebisa Nzambe na ningi na bika ane moko ya malamu. Ane okoza na ba défi ebele mais longo na yo Nzambe ngai na lunga. Ane okoza na makambo tellement ebele mais longo na yo Nzambe na koma kilo na suka. Ko yebisa Nzambe ane oyo Jésus ezala pona ngai ane moko ya makambo minene. Na yebike ba défi ezozelanga. Na yebike basi bazozela ba koisanga. Mibali bazozela ba koisanga et les regards sur moi. Que l'Éternel veille sur toi
Que l'Éternel marche avec toi et que sa lumière luise sur toi et que le bonheur de Dieu marche avec toi. Ma prière cette soirée yaya ezali ken Nzambe apesa yo espoir atia pesa yo makoki ya kotia motema epai na ye otika Nzambe te otambola na Nzambe nyonso yo koluka na maboko na Nzambe ezali lipa kopo lutu kiti mbetu kolia komela na maboko na Nzambe ezali mais yo banda kotia espoir epai na Nzambe yebisa Seigneur aie le regard sur moi, fais-moi monter, instruis-moi pour natika la peto nakati na anenasika na grâce na Nzambe. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nzambe makoki nyonso Nzambe alola, papa oyo asepeli kosangisa biso encore na ngonga oyo pona toluka bika mwana. Biske ezwa mibiso, tobeteli Nzambe na biso maboko makasi. Nzamba pambula yo papa, Nzamba pambulu mama, Nzamba pambulu ndeko na ngai. Tobandi kotonda Nzambe, tobandi kopesa Nzambe tata merci, tobandi kokumisa ye na ngonga kitoko Nzamba permettre biso na kata présence na ye. Prions au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ozali Nzambe makoki nyonso. Nkolo na ngai Yesu papa na pusani pai na yo. Na ye kotonda pe kopambola lisusu bundingo pe bunzambe na kata libota na ngai. Merci éternel notre Père pour la grâce na yo particulière. Merci éternel notre Dieu pour na bulingo na yo pe pour na bunzambe na kata mabota na biso. Tokumisi kombo na yo Nzambe. To pambolo lisusu éternel. Mosusu lokola yo azate. Yawe na bandi kokumisa kombo na yo. Na bandi kopambola yo Nzambe. Pour na grâce na yo Seigneur. Pour na bulingo na kata mabota na biso. Nani aza lokola yo Yesu. Nani asalaka lokola yo. Papa na pamboli yo. Papa na kumisi yo. Merci Nzambe na bomoy. Yawe mosusu lokola yo azate. Ngonga malamu pesi ngai Nzambe. Na pusa na epai na yo. Na ya kotonda kombo na yo. Na pambola yo. Merci Seigneur Dieu. Parce que tamboli sa ngai 2025 mobimba. Yawe na ebi ke na tambola ki pe malamu te na présence na yo. Yawe permettre ngai na 2026 ano ezali boso na nga na tambola na kobanga yo na tambola na kobanga yo yawe papa na tie espoir ipa na yo lakisanga nzela lakisanga ba camarade lakisanga famille lakisanga molongani lakisanga bandeko lakisanga ba collaborateur lakisanga ba partenaire ya musala nazo sala otoko tambola malamu otoko kwela na lisumu te ya escroquerie te ya lokuta te ya ekobo te ya masumu te metongi to tambola na yo pamba te 2026 eza année à ba grand défi eza année à ba grand défi mais je voulais marcher Seigneur Dieu de gloire pur na liboso na yo afin que ngai na lunga papa bando prier pa na Nzambe mama bando prier pa na Nzambe bando beta maboko na yo bando sambeli pa na Nzambe yebisa Nzambe papa na ndimi na kosomba na ndimi na koteka na ndimi na kosala makambo minene mais na vivre na sanctification 2026 ezala ponanga année ya espoir ezala année ya espoir mets tes regards sur moi bando veli konanga na démarche nanga veille konanga na misala nanga veille kolo nanga papa bando prier pa na Nzambe bando prier pa na Nzambe bando beta maboko na yo bando sambila bando yebisa Nzambe alléluia Nzamba makoki nyonso papa na pusane pai na yo yawe tambusanga papa pesanga makoki papa pesanga makasi Nzambe na bomo kolo na bondeli pai na yo kolo na bondeli pai na yo kolo simbanga kolo tambusanga kolo zala nanga papa na 2026 oyo ya soko permettre nga na kota eza pour na vivre via sanctification na vivre via sainteté na vivre via péché te papa na bondeli pai na yo bolingo na yo Nzambe banda ko umela na kata libota nanga voilà raison pour laquelle Seigneur nga na pusani pa na yo Nzamba makoki nyonso Nzambe na bomo yawe telema ngolu na yo Yesu banda de komela likolo nanga ngolu na yo Nzambe banda de kovanda na kata bomo nanga voilà ngonga malamu Seigneur Dieu ngai na pusani pa na yo papa na zolela yawe Nzamba bikamwa. Montre-toi Jésus, montre-toi Adonai, nakata libota nanga, papa na ngina mona yo, papa na ngina simba yo, papa na ngina vanda, nakata présence na yo, bolingo na yo Jésus, yango evandi nakata motema nanga, ya bando sambeli pai na Nzambe, bando sambeli pai na Nzambe, bando sambeli pai na Nzambe, bando lona,
bandolona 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 epana zambi yebisa nzambe papa yawe nzambe na bomoi na buto lelo na ye na présence na yo nzambe tambusanga yawe zala nanga oh Jésus kolona pusani yawe na ye na kata présence na yo yawe na ye na sama kolona yo je vais marcher avec toi éternel na ngina umela na kata présence na yo nzambe permettre en sorte que Seigneur na tambola na molimo mosantu oh Seigneur veille sur moi olobi na biso na kati na Bible tu père de gloire okocha miso na likolo nanga okocha miso na likolo nanga j'aurai les regards sur toi j'aurai les regards sur toi papa bandako conseiller na butu pe na moi lobelanga nzambe Yahweh papa, regarde na yo, ezala likolo nanga, regarde na yo papa, ezala likolo nanga, regarde na yo nzambe, likolo a famille nanga, regarde na yo papa, nakata libota nanga, regarde na yo Jésus, nakata ndaku nanga, regarde na yo papa, nakata musala nanga, oh mets tes regards sur moi, tchaba regarde na yo likolo nanga, nzambe na bomoy, eh papa na bikamwa, ya ibando talanga, epa ina kutambula, epa ina kuliela, epa ina kuvandila, epa ina kusala, epai makambo na yo komonisama papa zala na regard liko na bomo inanga yawe cha regard na yo na katsa bomo inanga Seigneur bando talanga yawe bando talanga Seigneur ko tika miso te ko bwaka miso mosika na ngai te veille sur moi 2026 éternel je vais marcher avec toi bana maombi batambola na yo ba papa batambola na yo ba mama batambola na yo bilenge batambola na yo na che confiance epa na yo Nache confiance epa na yo, nache confiance epa na yo, Yahweh nzamba makoki nyonso, monanga na kata présence na yo, nache espère de gloire, alléluia, elika nange epai na yo, nache elike epai na yo, nzambe bando tambola na biso, na ane oya sika, tambola na biso nzambe, tia miso no likolo na ngai, fongolelanga banzela, bando veye, likolo na ba camarade, bando veye, likolo na ba relation, likolo na ba ami, likolo na ba to nyonso, na kotambola na bango, na kolela nzambe papa pona opambola David oyebisaki nzambe Seigneur okove likolo na ye il a fallu que David amikiti liboso na yo nzamba bikamwa na mikiti liboso na yo e papa na bomo ya na bondele pai na yo Jésus na bondele pai na yo nzambe Kolo ya bikamwa mzamba makoki nyonso e kolo na bomoy ya na prier pa na yo ya na prier pa na yo ya mimoni sana yo éternel notre père ngonga malamu yango yo e nzambe na bomoy kolo mimonisa kolo sopa na lingi na tambola na yo na kombo na Yesu Kristo nzambe makoki nyonso bien mais dans le Seigneur banda ko déclarer pa na nzambe. La Bible dit ceci, c'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Bandako sambele pa inanzambe. Yoka Bible bina biso na chapitre 33 ya Psaume. Psaume chapitre 33, juste réjouissez-vous en l'Éternel. La louange cède au milieu des hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Célébrez-le sur les luttes à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Faites retentir vos instruments et vos voix. Ya obanaso ko bisanzambe. Libondeli na ngai liboso ya 2026. Papa yango. Libondeli na ngai 2026. Papa yango. Awana mitike pai na yo. Bando cha esengo. Na kata motema na ngai. Bando tambola na ngai. Banda ko mimonisa. Banda ko sopa. Banda ko tambola na ngai. Na mona yo lelo. Na bika yo. Na vivre na yo. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ya prier pai na zambe. Ya prier pai na zambe. Yebisa nzambe papa. Libonde langa ya 2026. Yango papa na eko poser pai na yo. Yango papa na eko poser pai na yo. Yebisa nzambe Seigneur. Libonde langa ya liboso. Yawe papa na eko senge pai na yo. Banda ko tombulama. Na kata vinanga. Oh, sois élevé Jésus. Sois élevé papa. Sois élevé Adonai. Sois élevé Yesu. Sois élevé papa nanga. Tomba mana yo Yesu. Tomba mana yo nzamba bomoy. Lève-toi Jésus. Na tomboli kombo na yo. Na tomboli bonzambe na yo. Na tomboli grâce na yo. Na tomboli yo papa. Na tomboli yo nzambe. Na tomboli yo Adonai. Na tomboli yo nzambe na bekamwa. Na tomboli yo Yesu. Tomba mana yo papa. Tomba mana yo nzambe.
tombama na yo Adonai zala na regard likolo nanga likolo na libota nanga likolo na bandeko nanga na 2026 papa montre-toi Jésus na tambola na yo Seigneur na tambola na yo papa na longa priez pas na Nzambe yebisa Nzambe papa kololongisanga ne me laisse pas Jésus koloko bwa kanga ite koloko tikanga ite yebisa ye papa na bomoy na pousa ne pay na yo lelo Nzambe na bikamwa naza na posate bata mokili ba kolobela ngai mais tout ce que moi je sais Nzambe na ngaza ko pambulanga Nzambe na ngaza ko tambula nanga papa Nzamba tambula na yo mama Nzamba tambula na yo misala ya Nzambe na kata vi na yo misala ya Nzambe na kata bomoy na yo misala ya Nzambe na kata banzela na yo misala ya Nzambe etambula na yo nazo prier pa na Nzambe. Oh bien-aimé dans le Seigneur, mona lobo kwa Nzambe na 2026 Nzamba za na regard likolo ba misala na yo likolo santé na yo likolo ba affaire na yo likolo ba nzela na yo na 2026 oyo Nzamba mimonisa yaya okoganga bona ne ya solo lorsque Nzamba zo tambola na yo ebele bazo ganga bona ne lelo Nzamba si akabwana na bango mais moi je prie en sorte que Nzamba tambola na yo Nzamba longisa yo Nzamba pea yo makasi Nzamba telemisa yo face na péché Nzamba longela yo face na tentation Nzamba longela yo face na mikakatano Nzamba longela yo lorsque le regard de Dieu est sur nous bien-aimé dans le Seigneur toi bata makasi tika Nzambe lelo regard na ye ezala likolo na yo regard Nzambe ezala likolo na yo na pamboli 2026 na yo ezali année à regard ya Nzambe ezali année à regard Nzambe toche espoir et pas Nzambe que l'Éternel ne nous laissera pas, il ne nous abandonnera jamais, il sera avec nous na ensemble pas Nzambe atomati moto okokoyate atomati mutuka okosala accidenté Nzamba tambola na yo mona grâce à Nzambe nazo prier pas na Nzambe que la main de l'Éternel te touche Nzamba tambola na yo Nzamba zala na yo mona bikamwa na Nzambe tambola na Nzambe loboko ya Nzambe etambola likolo na yo bato bakotelema eza ane ya ba grand défi eza ane ya makambo minene metika Nzambe ya monene abanda pe komi moni sepai na yo Nzamba makambo akokamwa asalaka makambo elekelaka bato abanda kosala makambo oyo ekolekela bato makambo ekokamwisa bato makambo ekolekela bato pona yo papa na yo mama Nzamba sala ba grande chose mona loboko ya Nzambe tambola na Nzambe que le regard de Dieu soit sur toi Nzamba fongola miso na ye likolo na yo banguna na yo nyonso bakolongo te bato bakweisaka yo bakolongo te l'Éternel te touchera la main Nzamba simbo na loboko na osambela Nzamba maombi atelema bundela yo butu pe moi na tango nyonso mikolo nyonso na vina yo Nzamba telema Nzamba bundela yo Nzamba tambola na yo Nzamba longela yo Nzamba mimonisa na kata vina yo loboko ya Nzambe etambola na yo loboko ya Nzambe evanda na yo loboko ya Nzambe protege yo loboko ya Nzambe guide yo otambola na sima mokongo na Nzambe azala liboso na yo azala liboso ba défi na yo liboso ba sentiment na yo liboso makanisi na yo liboso ya vie na yo que l'Éternel marche avec toi Nzamba longisa yo. Je prie au nom de Jésus, je déclare pour cette année que ce soit une année d'espoir, une année de grandes choses. Motaza ko espérer pas Nzambe Nzamba tombola kaye ceux qui mettent leur espoir à l'Éternel oh papa baza ko
kozwa mapapu lokola bampongo bazomata pe bazokweya te yo moto tie espoir epai na nzambe na déclarer okokweya te moto oyo nyonso aza na posa telema akweyisa yo ye moko akokweya na se ya makolo na yo. La Bible a dit ceci: si l'on forme de complot contre toi, cela ne viendra pas de moi. Yaya nzamba aza na ba complot ya mabete po na yo na 2026. Yaya nzamba kokisa ba projet na ye po na yo. Ba complot nyonso ya bato ezokweya na mai, ba complot nyonso ya bato ezokweya na mai na kombo na Yesu Masiya. Espoir na yo epai na Nzambe, epai na bato ya mokili te. So tu espoir epai na moto okokweya, okoyoka soni akotika yo. Mais espère en l'éternel, mets à lui toute ta confiance. L'éternel agira. Na osambele epai na Nzambe bambiscade nyonso obachaki liboso na yo ekweya au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na musala na yo, que l'Éternel ait le regard sur toi. Na ba commerce na yo, na ba projet na yo, que l'Éternel ait, alléluia, l'œil sur ta vie. Na sambele pa na Nzambe, Nzamba za la seul espoir na yo, et pa yo ko ekama, et pa yo ko vandela, et pa yo ko talela. Na 2026, ko talela motote, ko talela papa te, ko talela mama te, ko talela motamokili te, talela Nzambe, misune pa na Nzambe, ko lo alongela yo, ko lo kota na kata musala na yo, ko lo telemela yo, ko lo bundela yo, ko lo peso makoki, ko lo peso makasi. C'était ça ma prière, pona aneno asika. C'était ça ma prière. Nzamba pambola yo papa, Nzamba pambolo maman, yo moto pesi biso confiance, Nzamba kota makambo na yo, Nzamba longisa yo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, j'aimerais que toi-même tu déclares sur ton année. J'aimerais que toi-même on va d'accord déclarer likolo ya année 2026 na yo. Dans 2 minutes aussi lisa. Mais na lingi bien-aimé dans le Seigneur, yo mokolo ba maluba. Pona année na yo, olingi nini, Nzamba saero nini, ngana lobby que l'Éternel marche devant moi. Que l'Éternel ait le regard sur moi. Par le nom de Jésus-Christ de Nazareth, bandako sambeli pa ina Nzamba leloya. Dieu de gloire, zala na regard likolo na ngai. Zala na contrôle likolo ya bana na ngai, likolo ya molonga ni na ngai. Zala na contrôle likolo ya ministère na ngai. Zala na contrôle likolo na maombi. Zala na contrôle likolo na bana nyosha maombi ya TikTok. Bana nyosha maombi ya na kati na YouTube, ba zala na Facebook Nzambe. Zala na contrôle ya ba programme na biso. Zala na contrôle ya ba activité. Zala na contrôle ya ba dénomination. Zala na contrôle ya ba to nyonsho. Zala na contrôle na biso éternel. Oh, maîtriser biso. Maîtriser ba sentiment na biso, maîtriser ba posa na biso. Tokoya na péché te, tolongwa na présence na yo te, tolongwa na sainteté te, tozanga bonzambe na yo te, a cause ali papa, a cause akolia, a cause ya kolata, ya na teka bonzambe te, na teka bonzambe te. 2026 ezali ane na kotambola na Nzambe. 2026 ezali ane na kotambola na Nzambe. Azala mosungi na ngai, azala protecteur na ngai, azala molakisi nzela, azala papa na ngai, azala Nzambe na ngai, na kata banzela na ngai nyonso. Naza na posa na simba yo, naza na posa na mona yo, naza na posa na vivre na sena makolo na yo. Nkolo ya bikamwa, Nzambe ya makoki nyonso, papa ya lola, Nzambe sangisa kibiso na butu na lelo na kata losambo. Tika nkolo pambola biso, Nzamba pambola mabuta nyonso otozaki makoki ya kosambela Nzambe amimonisa na kata mabuta na biso. Pesa Nzambe tata merci pour na 2025 ndenge lekisi yango. Pesa Nzambe merci pour na mokolo lelo. Pesa Nzambe merci pour na losambo oyo tosambeli pa na Nzamba. Alleluia. Ubungwani tozali Nzambe ya makoki nyonso. Kolo na ngai Yesu na tondi pe na pamboli susu kombo na yo. Merci pour ta grâce, merci pour ton honneur, merci pour la nyonso Nzambo sa elibiso. To pesio merci Nzambe na bikamo pamba tenkembo na yo ndeza koumila na kata mabota na biso. Merci Jésus, merci Adonai, grâce na yo particulière comme on a biso dans sa présence. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nzambe makoki nyonso Nzambe alola, papa wa sangisa kibiso nyonso na kata présence na ye, lokola moto moko nde to gangi lisusu. Amen bala misato. Amen. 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 Ogangi Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, nakudomine au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Betila Nzambe no mabuko makasi, kolo pambola yo,
kola pambola yo bien aimé dans le Seigneur. Ezalaki bongo prière na biso ya fin de l'année pona kobonza ani na biso na maboko na Nzambe kola mimoni sana ye na kati ya mabota na biso. Merci bisika nyonso tozali tosambeli longo grâce à Nzambe ezala na biso. Bien aimé dans le Seigneur, pour ceux qui ne nous connaissent pas, je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Oyo esengisi biso ezali groupe d'intercession maombi ezali liboke ya ba nyonso bazali ba intercesseur ba famille na bango tosangana ka mikolo nyonso na 5h na 12h pe na 22h ya Kinshasa 3 fois le jour na kata losambo du lundi au vendredi. Na invité bino nyonso oza kolanda biso partout vous trouvez okoti maombi télévision na YouTube kaka sika Nzamba pambola yo, abonne-toi et fais abonner aussi les autres. Olande biso na Facebook Nzamba pambola yo, olande biso na TikTok Nzambe pe apambola yo. Bienvenue dans les seigneurs, abonnez-vous massivement dans notre chaîne YouTube Maombi Télévision et sur TikTok, sur Facebook aussi. Pour nato zalaka toujours na ba programme à prière. Tokoti ane asika ba programme belé nzamba chi liboso na biso otokoya nango au cours ya ba intervention na biso pona ko exposer yango liboso ya bana na Nzambe pona toyeba nini oyo Nzambe abongisi pona biso. Je vous aime beaucoup. Bonne année na kata bandako na bino oyo kende veille de prière na église kende. Ope amoni kaza na église te maombi yango yo ezali lisanga munene oto invité oyo ka se joindre na biso to sambelaka toluka kelongi Nzambe pona ba famille na biso Nzambe azanga te komi monisa. Bonne fête à tout le monde, bonne année à toutes les familles, meilleur vœu na biso nyonso, bolingo na Nzambe na kata mabota na biso, tokutani beleme dans les seigneurs, na ba programme social ba prière, oyo ko sangisa biso par la grâce de Dieu, oyo ko benda biso to ya koluka lisusu elongi na Nzambe. Merci, Nzambe na ngai apambola bino, bye bye na kata bandako na bino, to monani le premier, les deux, les trois na ba programme nyonso Nzamba o sangisa biso par sa grâce. Ciao, que mon Dieu vous bénisse. Amen. Maboko na yo na yeko mibonga sembola loboko na yo na bomoi na ngai kono Yesu kobanga lisusu te mikakatano Nzambe ayebi ngai nyonso akosunga kono Yesu yonkolo nanga kobanga lisusu te mikakatano Nzambe ayebi ngai nyonso akosunga nakobanga lisusu soko kufate ata eyelelo yo manako mona yo kolo Yesu yonkolo nanga kobanga lisusu te mikakatano Nzambe ayebi ngai nyonso akosunga atapa